Nowele, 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 Mobikisi abotami, tokende masoko sanzola. Kuna okoka etelemi na elinelo ya bibwele, Mwana Nzambe abotami. Nowele, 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 Mobikisi abotami, tokende masoko sanzola. Kuna okoka etelemi na elinelo ya bibwele, Mwana Nzambe abotami. Boya banso tosanzola ye, Mobikisi wa mabota manso se. Topesa ye mitema na biso, ye azali elonga. Boya banso tosanzola ye, Mobikisi wa mabota manso se. Topesa ye mitema na biso, ye azali elonga. Banso Nowele, biso tosanzola ye Nowele. Nowele, Mobikisi abotami. Biko Nowele, Tika tosanzola ye Nowele. Nowele, Mobikisi abotami. Boya banso tosanzola ye Nkolo, Mobikisi wa mabota manso se. Topesa ye mitema na biso, ye azali elonga. Boya banso tosanzola ye Nkolo, Mobikisi wa mabota se. Mitema na biso, ye azali elonga. Banso Nowele, tika tosanzola ye Nowele. Nowele, Mobikisi abotami. Biko Nowele, tika tosanzola ye Nowele. Nowele, Mobikisi abotami. Banso Nowele, tika tosanzola ye Nowele. Nowele, Mobikisi abotami. Biko Nowele, tika tosanzola ye Nowele. Nowele, Mobikisi abotami. Tokumisa Mesia, tokende toyela. Mokonzi abotami. Noele, esengo Noele, Mokonzi abotami. Esengo Noele, Mokonzi abotami. Esengo Noele, Mokonzi abotami. Esengo Noele, Mokonzi abotami. Ayei na kombo ya sika lya lungana. Ayei na kombo ya sika lya lungana. Kombo katamba Mokonzi abotami. Noele, esengo Noele, Mokonzi abotami. Esengo Noele, Mokonzi abotami. Esengo Noele, Mokonzi abotami. Ayei na kombo ya sika lya lungana. Ayei na kombo ya sika lya lungana. Mokonzi abotami. Noele, esengo Noele, Mokonzi abotami. Ayei na kombo Ayei na kombo ya sika Mokonzi abotami. Mitema, Nkolo abotami. Nkolo abotami Noele. Esengo Noele. Yembela tosanzola Nkolo abotami. Abotami. Noele. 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 Yembela tosanzola Nkolo abotami. Abotami. Noele. Noele. Mitema, Nkolo abotami. Nkolo abotami Noele. Esengo Noele. Yembela tosanzola Nkolo abotami. Abotami. Noele. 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 Yembela tosanzola Nkolo abotami. Abotami. Noele. Noele. Uluzi ukembelelwa, Onoele, oh Onoele, Alleluia. Uluzi ukembelelwa, Onoele, oh Onoele, Alleluia. Uluzi ukembelelwa, Onoele, oh Onoele, Alleluia. Uluzi ukembelelwa, Onoele, oh Onoele. Tukemba vuluzi, Imesio utukili, Unanzanza mavunguni bamwene vuluzenza, Umambanzanza nguni moko muna vuluzenza. Ah, Noele, vuluzi utukili, Ah, Noele, tukembela. Ah, Noele, vuluzi utukili, Ah, Noele, tukembela. Tukemba vuluzi, Imesio utukili, Unanzanza mavunguni bamwene vuluzenza, Umambanzanza nguni moko muna vuluzenza. Ah, Noele, vuluzi utukili, Ah, Noele, tukembela. Ah, Noele, vuluzi utukili, Ah, Noele, tukembela. Tukemba vuluzi, Imesio utukili, Unanzanza mavunguni bamwene vuluzenza, Umambanzanza nguni moko muna vuluzenza. Ah, Noele, vuluzi utukili, Ah, Noele, tukembela. Ah, Nayoki mingongo mya banjelu mikoyemba aleluya, kwete Nkolo Yesu abotami, biso banso tobikisami. Kwete Nkolo Yesu abotami, biso banso tobikisami. Nayoki mingongo mya banjelu mikoyemba aleluya, ete Nkolo Yesu abotami, biso banso tobikisami. Yesu abotami, banso tobikisami. Toyembani owele, Yesu Mokonzi asili koya, ayeli biso lobiko ya seko. Yesu Mokonzi asili koya, ayeli biso lobiko ya seko. Toyembani nowele, Yesu Mokonzi asili koya, ayeli biso lobiko ya seko. Yesu Mokonzi asili koya, ayeli biso lobiko ya seko. Butu ya lelo, butu ya esengo, nayoki banjelu bakoyemba, balobi nanga mwana lamuka, tokende kotala Yesu Mokonzi ya ye. Butu ya lelo, butu ya esengo, nayoki banjelu bakoyemba, balobi nanga mwana lamuka, tokende kotala Yesu Mokonzi ya ye. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Nzambe Molimo Santo, liboso toleka na libondeli ya pasi, tosengi na ba chef d'établissement boyeba ko encadrer bana. Desordre trop bazosala na likolo kuna. Tosengi na Reverend Sylvain Swalenge oleka liboso mpona kotambwisa libondeli ya pasi. Tobondela. Na nkombo misato ya bule, Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe na biso, Topesi yo merci mingi na ndenge obateli biso kino na mokolo mwa lelo. Tokoti mokolo mwa lundi le 25 mai 2026 na annee ya 105 ans ya lingomba. Noël na yango yango mokolo mwa lelo. Papa Dialungana Kiangani, Nkolo Yesu, yo otikaki kiti na yo ya bokonzi, ondimaki koya kolata nzoto mpo ete boya kosikola biso. Yango Papa, otikelaki biso mboka Yelusalemi nkamba yango oyo, ville sainte. Biso bana na yo tosangani Mpo na kokumisa yo, monene na yo, bolingo na yo epa na biso, sacrifice na yo monene, mpo soki obotamaka te, mbele okufaki na ekuluzu te, makila na yo mbele etangaki te mpo ete tobengama lisusu bana na Nzambe. Ba makila nionso osopaki kino na ekeke oyo ezalaki mpo na kosikola biso. Mais yambo okoma kuna, obotamaki, oyaki na mokili, ondimaki kozua nzoto lokola biso, onyokwama na biso elongo, oyeba ba pasi mpe ba posa na biso. Papa, tala kimia ezangi kati na ba nzoto milimo na biso, kati na mabota na biso, kati na lingomba, kati na mokili na biso ya Congo democratique, surtout kuna na Est, ezala meme na Kinshasa, ezala kuna bisika nionso ba mibondo, kozanga kimia. Papa, pesa biso kimia. Kimia kuna na Congo Brazzaville, kimia na Angola, na Afrique mpe na mokili mobimba. Bana na yo, famille ya 25 mai, baye kosangana oyo yo Nzambe opona mpo na koya kopesa lokumu mpe kosangisa maboko mpo na Yelusalemi etongama conformement na testament na yo ke botikala kotonga Yelusalemi nkamba. Soki botongi yango te pasi na bino ekosila te. Yango papa tala na tango ya pasi ya crise makasi mondiale, crise financière, alimentaire pe economique, kaka na tango wana pe ozali kosenga biso kotonga Yeluselemi. Biso bana na yo toyambi liloba na yo n'esengo. Tika ete yo moko opesa biso bozwi, ofongola banzela, bana na yo bakelela eloko moko te, bazwaka na pete mpo tosangisa maboko totonga Yelusalemi mpasi na biso esila. Na tango tozali kosenga na yo, Papa, tosengi otala mokili mobimba, maye mazali koleka ezali ya somo mpe ya mpasi ya mawa. Soki yo osungi biso te, nani mosusu akosunga biso? Ebongo pasi na yo oyaki komona na mokili ntina na yango nini? Papa boyokela biso mawa po ete ba pasi nionso ekoka kosila, biso bana tosepela tokumisa bino. Bisika nionso esika lingomba na yo ezali implante, bana na yo basangani na tango oyo mpo na kokumisa monene na yo mpe koyoka liloba na yo oyo epesaka biso kondima mpe mayele ya molimo. Yango pambola bisika nionso bana basangani, presence na yo ezala manifeste, bilembo ya presence na yo emonana. Pesa biso bobangi na yo mpo yango nde ezali ebandeli na mayele. Opesa biso bososoli mpo ete tokima masumu mpe tokima Satana, tosalela bobele yo Nzambe na biso. Yango moteyi mpe ye wana atelemi, Akoteya biso, tokoka koyeba monene ya mokolo mwa lelo mpe koya na yo na mokili, misio na yango. Bongisa mitema na biso ete liteya ezwa esika, tobomba, tosalela mpo ete tobikisama. Mapamboli likolo ya mapamboli tosengi na banzoto mpe milimo na biso, na kombo na Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, na baye tozoyaki nsima totangaki liboso mokanda Kobima. Kobima na mokapa 20 ete na liboso kino 17, tolekaki na 12 precepte ya lingomba. Sikawa mokanda na biso ya mibale tozozwa yango na mokanda ya Sango Malamu ekoma Luka na mokapo ya mibale ete na 6 kino 14. Luc chapitre 2 verset 6 à 14. Soki tomoni totangi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Moto wa makomi mbotama na Yesu. Ntango bazalaki kuna, mokolo na ye ya kobota ekokaki. Aboti mwana mobali, mwana na ye ya liboso. Alingi ye na bilamba mpe alalisi ye na kesi moko oyo batiaka bilei ya banyama, pamba te esika ezalaki te mpo na bango na ndako oyo bapaya bazalaki kolala. Na esobe pembeni ya Betelemi ezalaki na babokoli ya bameme. Bazalaki kolala kuna mpo na kokengela bameme na bango. Anjelu moko ya Nkolo abimeli bango mpe nkembo na likolo engengeli bango. Babangaki mingi mpenza, kasi anjelu alobi na bango, Bobanga te! Nayeli bino sango moko ya malamu oyo ekosepelisa ekolo mobimba ya Israel. Na butu ya lelo baboteli bino Mobikisi na mboka ya Dawidi, ye azali Kristo mpe Mokonzi oyo bozalaki kozela. Bokoyeba ye boye, bokomona mwana balingi bilamba mpe alali na kesi oyo batiaka bilei ya banyama. Na mbala moko ba-anjelu mosusu ebele baye kosangana na ye na anjelu oyo ya liboso, bazalaki kokumisa Nzambe boye, Lokumu na Nzambe kuna na likolo, mpe boboto awa na se na bato oyo ye alingaka. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tosamba. Munkumbwa se Mwana ye mwanda velela, Tata Nzambi, Mfumu wetu Yesu Klisto, Tata Simone Kimbangu. Tuvutidi matondo mulumbu ekinene lumbu kya ngutukulu wa Mfumu wetu Yesu Klisto, Tata dia lungene kya ngana mungiza kuya zole. Bonso wasikidikisa lyo muna nkanda wa baebele yovo mvutuka kuya nzole siwiza muwiza kubika ba balekelanga minu paso bakotsa munkembo banani betu tukuvingilanga tangu za onso. Papa tutombokele bafulu ya kuteka vosoma kasi twisi dimukuza kuvana nkembo ezitso lingefweni mubyawo. Lokola kifweni towa mambo makube na moyo munu telo wadi mutelama kuntwala ipasi muntu. Kinde ndavova etwika muntima mya bana bako vonge kusediko. Wiza wasala travers munu ya kala simple instrument. Mina vaika mukobe ya munu ngiteka vova bosi munu elanda. Ngiantukula ya programme pe fortu vene makumoko kale tukitwadi muna nkumbwa se mwani mwanda vela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tosili kotanga mikanda mibale, mokanda ya Kobima pe mokanda ya Luka, na mokapo ya mibale eteni ya 6 kino 14. Mokanda Kobima, tozali su bapaya te, biso ba Kimbanguiste toza deja cultive na makambo etali mokanda Kobima. Ezali mokanda Mose akomaki mpo na bana Israël, mais bato ba beneficier yango ezali biso ba Kimbanguiste, pamba te bango soki totali maretu bazwaki yango ya yambo mais balongaki na yango te. Mais biso siko Nzambe avandi azali kolobela biso makambo etali mibeko butu moyi mpo toyeba yango na bolamu mpe tosi tososoli yango ndenge ekomama na mokanda ya Ezekiel 36. Ke Nzambe akobongola mitema na biso, akozwa makambo na ye akokotisa na mitema na biso, na mibeko na ye ekovanda na kati na mitema na biso. Mutu nionso oyo abengami kimbanguiste conscience ne ezali kosala ti lero aza kosala lisumu ye moko aza komiyeba ke eloko naza kosala eza mabe. Mais ndenge ekoma na mokanda ba Romains chapitre 7 ke soki tozali kosala ma mibeko ezali kopekisa ezali mibeko te mais biso nde toza na makanisi mosusu na mitema na biso oyo eza kotinda biso tosala oyo Nzambe alingaka te. Donc na mibeko toza so bana mike te, presque 40 ans ya mibeko tosi tokoli, tokomi dejà ya mpaka na kati ya mibeko. Po mwana oyo abotami aza dejà na 40 ans, aza dejà responsable, aza na mwasi na bana na kati na ndako. Donc biso ba kimbanguiste tozonga so sima te na makambo etali mibeko, totosa mibeko nyonso ndenge bazo kolobela biso, ezala mibeko zomi oyo Mose apesaki na bana Israël, ezala 12 preceptes oyo bapesi biso, totosa, tobatela yango, pamba te eloko ya kokakola kuna ezali te. Mobeko tokobetela sete na pokwa lelo ezali mobeko ya liboso, ezwami na troisième verset, kozala na Nzambe mosusu te liboso na ngai. Nzambe oyo toza kosambela azali Nzambe moko ya zuwa. Soki tozwi makanisi mosusu tokotisi na kati na ye, toyeba tokolonga te. Na mokanda 12 precepte balobi na biso nini? Linga bato nyonso, ata nkutu bayini na yo. Na nzela bolingo, Nkolo Yesu andimaki Makila esopana mpo ngai na yo tokoma bato. Lelo tokomi bato, biso mpe toyeba kolimbisa baninga, toyeba ko supporter ba mabe ya baninga mpo ete mokolo wana biso nde tobengama basali mpe balandi ya Nkolo Yesu Klisto. Mokanda na biso ya mibale tosili kotanga ezali mokanda ya Luka. Luka azalaki nde Moyuda te, azalaki mpe moyekoli ya Nkolo Yesu Klisto te. Mais Luka oyo tosili kotanga na pokwa lelo, ye azalaki moto ya Greke na mboka Antiokia ya Sulia. Ye azalaki doktere. Na misala na bodoktere yango etindaki ye akota na mokili ya Bapalestine. Kuna nde akomi kuna, ndeko na ye Teofile, oyo azalaki mokonzi na luyalo ya Loma, Azwaki likanisi ya kotuna ye, Ndeko na ngai, lokola okomi na mokili oyo ebotama Nkolo na ngai Yesu Klisto, oyo ngai nandimela, zwila ngai biyano nyonso ya makambo nyonso ye asalaki, mpo tokoka kososisa ngai nayeba kobatela kondima na ngai. Nde Luka asalaki recherche, akendeki na mama Marie, akei na bayekoli ya Nkolo Yesu, akei mpe na bamibange oyo ya mboka babombaka histoire ya bana babotama na mboka, basosolisi ye makambo nyonso ya Yesu Klisto. Azongisi na nkolo na, na Theophile ke oui, namoni, nakutani, apesi biyano. Soki totala yango na Luc chapitre 1 verset 4, 1 à 4, okomona yango ndenge apesaki ba reponse nyonso na makambo oyo oyo akomelaki Theophile. Nde alobi lokola siko nkolo akufaki, mosala ekufi, alobi mosala ekufi te, asalaka lisusu mokanda mibale oyo totangaka misala ya bantoma. Awa tosili kotanga ezali mbotama ya Nkolo na biso Yesu Klisto. Balobi na biso nini ntango bazalaki kuna? Mokolo na kobota ekokaki mama Marie, ye abotaki mwana mobali, alingaki ye na bilamba, atiaki ye na kesi banyama oyo bazalaki kotya biloko ya banyama, pamba te epai na bango esika kolala ezalaki te na mandako ya bapaya. Ozomona mawa ya Nzambe soki Nkolo Yesu abotamaka na bandako oyo etali ya bapaya, abotama na ndako ya luxe, peut-etre biso babola sino ezali pasi. Mais lokola abotamaki esika moko ya pamba oyo ezomona kutu ntina te, yango lelo aye kosikola mokili mobimba, ozala mozwi, ozala mobola, aye mpo na biso nyonso mpo na kosunga biso. Alobi na biso nini? Ke kolala bavandaki kuna na Betelemi ezalaki na babokolo ya bampate. Ba berger bazalaki kokengela ba bibwele na bango mpo ete banyama mabe basala mabe te na bibwele na bango. Basutuka, angelo abimeli bango. Angelo ya Nzambe alobi na bango, bosepela lelo, mobikisi oyo abotameli bino na mboka ya Dawidi, ye azali mokonzi monene, azali Klisto, aye mpo na kobikisa bino. Alors ke likambo wana ebangisaki bango, balobi bobanga te, pamba te likambo yango ezali ndenge bongo, fo aya abikisa mokili, ye nde akozala mokonzi na libota na Dawidi. Likambo wana ntango esalemi, kosilisaka azosilisa koloba na bango, mbala moko baanjelu mosusu bakiti, bango nde balobi ke nkembo na Yawe na likolo mpe lobiko na bato nyonso oyo bazali kati na mokili. Likambo wana baanjelu basakolaki epai ya Bayuda esalemaki te. Pamba te tii lelo oyo, kokende Nkolo Yesu alongwaki na Israele na bozwi na ye nyonso, na nzoto, na molimo, na bokonzi na ye nyonso, amemaki yango eyaki epai na biso awa, ndenge ekomama na Matthieu chapitre 21 verset 42 tii 43. Alobi nini? Boyebi te maye makoma na mokanda ya Tata Nzambe, ke libanga ya motuya oyo bino bobwakaki lelo ekomi ya motu? Yango nde sikoyo eza kosala batia yango na angle mpo motu nyonso amona yango. Alobi na bango ke likambo oyo bino botyoli, oyo bonyokoli, bosakani, na kolongola yango, na kopesa yango na ekolo mosusu oyo ekobotela yango mbuma. Likambo wana elongwa na bango ekomela na biso awa nde boyei ya Nkolo Yesu ya mbala mibale nde tosangani awa. Biso mpe toza kozela mbotama ya Nkolo na biso Papa Dialungana Kiangana, Nkolo Yesu. Alors ke koya likambo yango eyaki awa, tomoni ke kobanda tempelo, kinlongo, makambo nyonso oyo ezalaki na Bayuda esi ekomeli biso awa. Mais tozali na elaka ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu akobotama so na bonzoto te, pamba te asi abotama depuis le 25 mai 1916. Asi aya libele epai na biso. Ndenge avanda na biso, kobotama azobotama lelo, tokoyamba ye na molimo. Me kobotama kobotama molimo, tozali na elaka oyo atikelaki biso. Papa Diangienda alobaki moto akolongola bino elamba ya mwindo na miso ezali Papa Dialungana Kiangana. Ye alobi na biso soki bolingi kimia ekota na mokili esengeli botonga Yelusalemi bosilisa yango mpo kimia ekokota. Kuna nde tolobaka na slogan na biso Kimbanguiste espoir du monde. Donc mokili mpo ezwa kimia etaleli biso. Bayebi ke likambo ya Nzambe ezali awa na Nkamba. Kobanda Nzambe Tata Nkolo mpe Tata Molimo Santu bavandi na biso elongo awa. Biso nde tosala oyo Nzambe alingi tosala, tomonisa Yelusalemi na ndenge misala batikeli biso na bolingo mpe mpe misala mpo tokoka kolakisa yango, enfin ke Tata Nzambe akotisa kimia ekobanda awa, eke na les trois Congo, eke na Afrique, eke na mokili mobimba. Parce que mokili basi basusuli ke nyonso baza kosala eza bisalasala, Nzambe azali awa. Lelo yo tomoni l'etat azokota kaka makambo yango, alobi lelo Nkamba ezali ville sainte, donc bokonzi ya Nzambe evande awa. Toye mpona kosanzola kokumisa mwana na Nzambe Papa Dialungana Kiangana asili kobotemela biso. Akobotama so na bonzoto te, me abotama nde na milimo na biso. Eske tomibongisi? Pamba te na bonzoto tozalaka ozozela ke mwana abotama, so omoni ke mwasi akomi prête à coucher, tobongisaka baleyete, tosalaka nyonso oyo ekoki mpo mwana abotama na esengo nyonso, azala na kimia epai baboti na ye. Biso sikoyo te esi tobongami, toza na barankini te, toza na baproblème te, toluka moyen to améliorer, pamba te mokili lelo etaleli biso bakimbangiste. Mama na likambo tokokende na yango, Nkolo Yesu abotami. Abotami se na bonzoto te, me abotama na milimo na biso mpo kimia ya mokili evanda, mokili mobimba ezwa kimia à travers biso bakimbangiste. O kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Botelema tobondela, tosamba. Munkumbwa se mwana ye mwanda velela tata Nzambi se ditu na mazulu bika nkumba ke zitu swa kifumu ke kukiza luzolo kula vanga mava ntoto boso mazulu dia kutu kalumbu kalumbu tuvani lumbu ki utu yambu dila mfuka zeto boso bete pita yambu tuvili mfuka kututwala di mupuku muluko kasi tutana munkwambi kadikia kifumu ke na nzitu elende nkembo mumvu ya mvu mukumbwa se mwani mwanda vela amen. Tulobele nkunga. Lumbweki kyansilulu mfuluzi utukidi lumbweki 2 3 lumbweki kyansilulu mfuluzi utukidi Akiasolwa lukembera mvuluzi utukidi lumbweki kiansilulu mvuluzi utukidi akiasolwa lukembera mvuluzi utukidi Twendeno ku Betelemi, tinwe zulu tukidi. Twendeno twakunda mwana, muna mpaka twelezi. Twendeno ku Betelemi, tinwe zulu tukidi. Twendeno twakunda mwana. Na nkombo ya Nzambe Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi banso mateyi bapesi biso na butu ya lelo ya mbotama ya Mwana na Nzambe, Papa Dialunga na Kiangani, Nkolo Yesu Masiya, na mbotama na ye ya mbala ya mibale, ndenge apeselaka yango promesse ete akozonga kasi na nkombo na ye ya sika. Maye oyo toyoki, tobomba mpe tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. Tozala kaka makasi na mabondeli mpe tobosana misala te. Botongi nkamba mpe tolona tobokola. Awa tokosala rappel ya quelques communiqués na tongo ya lelo lundi 25 mai 2026, ndenge tolandaki yango, tokozala na marche joyeuse 7 heures juste, mise en place terminée na basite oyo batindi biso. Nde na banza biso nyonso tolandaki uta lobi mpo na kokumisa mpe kosepelisa mokolo ya mbotama ya Nkolo. Groupe Fliki, bapanzi bagroupe ya baflitiste na les quatre camps, na camp maçon kuna na Ngombe Kintsuka. Toyebi ntango nyonso tokendaka na marche joyeuse to carnaval, faki moto akendaka kuna, kasi akozala accompagné na Fliki Kinzinga mpe Fliki Masangi. La grande chorale des dirigeants, biso mpe tokozala na Ngombe Kinsuka, na gaki na basurveillant. Na kanki pako kuna tokotambusama na Fliki Ntsona, Fliki Kungu, Fliki Ngungu Kimbanda, Fliki Yanda mpe Fliki Ntseka. Na biso nyonso oyo tobengami Bisizunga Ajax, tokozala na Kipaku elongo na Bankole Fariki. Na Kamfuma kuna tokotambusama na Fliki Lukengo, Fliki Kikoka, Fliki Nzundu. Koreki nyonso tokozala na Kamfuma, bascout mpe Shesheki. Na Weno kuna tokozala na groupe central ya Fliki Nkamba, Jeteki, Yeluselemi. Biso tokozelela baninga na premier poste, sika wana nde bakotikala kozwila biso. Basecouriste, biso tokopanzana dans les quatre camps. Basecouriste tokopanzana dans les quatre camps. Ezali mokolo ya esengo, nde na ntina wana na bisika oyo soki okei okomela mai na yo ya moto awa na kati ya Mbanza na terrain ya hélicoptère ti ekozala mwa linioko mbala ekozala na biso wana. À part terrain ya hélicoptère awa na kati ya Mbanza. Kuna na zumbu lya kela, okeyi kuna okosala dejeuner na yo à l'aise. Pe kuna na Nkhandia Bola na Kamfuma, kuna pe ti ekozala kuna bisika nionso eloko kaka basengi na biso Discipline, tozala bana ya limemia surtout awa na kati ya mbanza na desordre biso mingi tokomona ti yango mais tokomela yango te likolo ya desordre mais soki discipline ezali moko te oyo akozangela. Nabanza biso nionso tozali kolanda. Awa pe baye ko souffler biso ti populaire c'est-à-dire ya en vrac mingi mingi ba cuisine wana ezalaka à partir ya bureau ya AFKI kuna na bureau ya ba ndeko na biso ba flûtiste pe na depot oyo ezali pene pene na hangar oyo ezali pene pene ya ndako ya Congo central. Cuisine oyo ezalaka wana il suffit ozala kaka na kopo na yo okeyi ozui mayi na yo soki pe mikate ekozala ozui mokate na yo to mwa morceau na yo ya linioko donc tongo ya lelo soki okokufa nzala ekozala na yango erreur na yo moko. Biso ba tata tobosana te cadeau phare na biso wuta lobi esi ekotaki dejà na kati na Yeluselemi nde tina papa president ya APAKI president general asengi na biso nionso ba tata ba oyo tozali na ba veste ya APAKI Tango tokokende na ba marche, lata veste na yo ya apaki pamba te lelo oyo nde tokolakisa cadeau phare na biso. Nabanza biso nionso tolandi na bokebi nionso sima ya maloba ya Papa awa na kati ya temple, sima ya maloba ya Papa pe libondeli na ye, nde biso nionso tokovanda nanu tranquille, tokotika nanu Papa abima. Soki Papa abimi, bongo biso tokobima na kimia nionso. Toyeba ke na colline sainte ezali esika te oyo tokotiela makelele bien que tozali na fete mais limemia emonana. Nabanza mpo na lelo tosilisi o kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Faki tozala ya kobongama. Bokolimbisa biso, tokopesana mbote ya en vrac. Donc kobanda mondimi toleki na ba nganga nzambe, ba chef de mouvement, ba choriste, ba tata, ba mama pasteur, tokomi ti na niveau ya collège, ti na niveau ya cabinet, biso nionso totelema topesana mbote ya esengo. Faki. Tika tobongisa maboko topesa mbote ya esengo na ko ya mwana. Tokoki na biso kovanda. Ezali mokolo ya esengo, mokolo ya mbotama nde tokotelemisa papa dirigeant. Bobongama mpo ete topesa lokumu epai ya Nkolo ya bankolo. Mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana ba bankole batekolo ba bankole fulu bia onso no biluvuandidi lutelama beto mpangizano mu dibundu twa luvana kya mbote faki. Bika twakubikeno moko twavana moni myamphasi mbote munkumbwa se mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kotovwana Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya ntsuka Tango tutelemisanga sedieto twena kintwadi ye sedieto tata mfumu wa mbanza tata nlwengisi tata nsongi ya nzila sinzidi litwa sisula mu Yelusalemi tuka muna 1920 na telumbu kya unu tata mfumu wa mbanza vwe yesimbi lisalukiande na kekete bonso bokasisulakyo ye mviengisi a Yelusalemi yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumu ndongo mfumu dibundu tangu za zubuke na wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu watutelamana beto bana twakuvana kya mbote faki. Tokubikeno moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutofwana sedito tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu zange mfumu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wasi yo untwadi yongitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga mnaito tukwa kwa yele mfu se yemoni tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo na tongo oyo banda minuit biso nyonso bandimi ya tata Simon Kimbangu tokanisi mbotama ya papa Mfumu Mbanza, papa Dialunga na Kiangani, Nkolo Yesu, banda 0 heure. Message na ngai banda lobi mokolo ya yenga oyo monoko ezali kobimisa makambo ezali nde ya ngai, kasi message ezali ya tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani. Na Mbotama ya Nkolo Yesu na boyei na mbala mibale na mokolo na lelo, message na ye yango mpe kaka pesi kuna na Congo Brazzaville na nzembo oyo tokosenga na chorale Yelusalemi. Na kati na nzembo ezali koloba ete mayele na biso oyo tokosalelaka ya mokili, mayele ya bonzambe te, donc makanisi na biso oyo ya mokili tokosalelaka na miso ya Tata Nzambe ezali pamba. Mpe boyei ya Nkolo Yesu na nzoto ya Papa Dialungana Kiangani, yango nde ekosilisa biso mayele oyo ya mabe tozali kosalela. Mayele ya mabe oyo ezali ete koyokisa moninga mpasi, kolingela moninga mpasi. Mayele ya mabe nde yango wana. Kolingela lisanga, lisanga, boza na lisanga, yo ozali kolakisa mayele oyo ekoyokisa bato nyonso baza na kati na lisanga mpasi. Yelusalemi. Kana kusunde Kana kuweste Kana kunonde Kana Merci chorale Yelusalem. Yo papa dirigeant yaka awa oya kolimbola moke na lingala nzembo wana elobi nini. Toyebi te ba flûtiste bino toyebaka ba nzembo ya kala kala soki boyebi yango. Soki oyembi soki te ah soki pe faki. Yesu akoya kosambisa. Mayele oyo ye Papa Simon Kimbangu asengi biso ke toyekola po ete topesa kimia na mokili wana euti epai na bango yango te, kasi mayele ya mabe. Mayele ya mabe epesaka kimia na mokili te. Mayele ya mabe epesaka kimia na mboka te. Mayele ya mokili ezali te koyokisa moninga na yo mpasi. Yango nde Nkolo Yesu azali koyela. Ye wana aye, se ayeli biso. Yo okokimela wapi? Oui, papa. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Merci papa na kosenga biso nzembo. Na lingala ezali boye. Mayele ya mokili ezali bozoba solo o miso ma Nzambe. Mayele ya mokili ezali bozoba solo o miso ma Nzambe. Mayele ya mokili ezali bozoba solo o miso ma Nzambe. Ndimela, ndimela, Nkolo Yesu awa azali koya, okokimela wapi? Nkolo Yesu awa azali koya, okokimela wapi? Ndimela, ndimela, Nkolo Yesu awa azali koya, okokimela wapi? Nkolo Yesu awa azali koya, okokimela wapi? Ata na est, okokimela wapi? Ata na ouest, okokimela wapi? Ata na nord, okokimela wapi? Okokimela wapi? Ndimela, ndimela, Nkolo Yesu awa azali koya, okokimela wapi? Nkolo Yesu awa azali koya, okokimela wapi? Merci papa dirigeant. Okoki kozonga na yo. Wana message ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Na mbotama ya Papa Dialungana. Koloba ete awa bazali koteya biso butu moi, esengeli ete tolanda bazali koteya biso ezo kowuta na mokanda na Tata Nzambe oyo bazali koteya biso na kati na banzembo mpe na kati na mabondeli. Awa mpe tozali koyoka mateyi wana, tosalela. Soki tosaleli te, mpasi ekoyela biso. Eke ye Nkolo Yesu, esika nionso ye akokomaka na ye, ezala na est, na ouest, na nord, na sud, bisika nionso ye azali akokomaka. Esika ya kokimela ezali te. Yango maloba na ye na suka ndenge batata batikaki, tokangama kaka na bolingo, mibeko mpe misala, nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusia mosu ye lusiku mosu tutambuli kwa sedieto wa Nzambi eto ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Na esengo, ba papa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli, tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nionso ba papa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani? Ya bino. Nga naza près. Oyo ezali ke ba papa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka bino alobaka te. Tokokokisa biloko wana tokokokisa te. Ebandi deja. Monde faut balanda bayoka Nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa yango? Panzi sango.